Mosaka oyo ozoganga botya makele bino basangaka wana makele oyo botyaka o oh, mosaka yo nde kasi yo moto oleki olobi nde bakonsidere likambo yo olengi roger ngana yo olengi roger ngana mpo olobake yo nde soki oleki bakonsidere likambo donc oyo ya roger bakonsidere te bayebaka okanisa oza mayele oza no mayele te loboko moto abana mawa bilamba siko ngambo nazalaka pont na kofi olobi ndenge azali ngambo na nini na troisième porte ensemble abeta bambodi anakende otikele ngai bayebi bango D'ailleurs, Sankara n'a pas le temps ya koloba ke ya kotinda parce que Sankara c'est un irresponsable. Irresponsable? Si. Sankara. J'en signe. Est-ce que la vie ya Sankara na vie na ye nde avandi wana? Boyebisa ye devoir domicile papi le prince alobi akende na ekole ya bana na ye directeur baosola bonso image soko. J'ai compris que monima asalanga Sankara azala problème ya motu. Sankara na problème ya motu? Oui, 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 oui. Vieux Mbutakis aza mosaki otuna vieux Mbutakis aza secrétaire na bino so oyeba so bano explique yo obeta masolo yo ntango oyolokota baballon avant obanda kokoma joueur oyo oyesa biso yo banda wenge d'abord oya nanu na idée ya journaliste ya brazzaville makoto ngwe nde wana bamasapo wana mozofinga bato ya brazzaville misiasa te Manix aza nani? Aza journaliste politique. Déjà so omoni journaliste politique akomi koya koloba biloko ya bonda aza journaliste. Deontologie journalistique ezopesa biso journaliste il faut azala au milieu du village. Ouais. Akoki kozala motu te boye boye. Soki omoni ya moto alokende boye aza d'abord journaliste te. Otie mpe journaliste te. Nani abundaka na Congo mpo na wenge? C'est Papy le Prince. Toi na osamba na papa chéri sanga azaka. Double zenith ebetami vendredi, samedi, mardi. Fontima ya nga na papa chéri ya Galerie la Fleur. Ah, na, na, na oyo mpe lisusu ta mosaka yo emona bikisa ko parce que ozalaka obala ndeko na nga motetela bato bamona bamemaka nde ye batika bapapi na bapiroge akakendaka na ndenge na ye Benson atikala ata kotia ata na liste moko te je jure j'enfirme atiaka ye lisusu atiaka ye lisusu te ye moko kuta amankaka voime bureau o oh. amankaka bureau o oh, ye moto ayebisa bino na batelevizio daye bafutanga na orchestre wana te bureau oyo akobimisa kaka eh, eh, fille de paix nanga na porte plainte Donc, aza irresponsable. Sangala bana ye mbanda moto ya sangala na bana. Chaque jour ala na rotana. Soki na rotana baoyebi soki ba client bakoma kokima rotana mpo na Sankara. Bakenda koyebisa parce que ekomi dérangement kosenga. Matolo eleki. Eh, yango mona abaki te ndenge ekomi bakoma kokima nga na signe système asima. Soki kuna okoti Sankara oyo asalaka nini na rotana. Mosala te. Soki bakomi 23 heures ebeti epa nomela masanga ebele parce kolo mobali nde ntango oya atalaka ete ntango obeki na desa tokoki abeta deku esengaka fomela na kuti mpo na normal olinga te balalo mosaka keba yo omoni napesi mwana o raison na blanchard blanchard aza mpena na raison mokolo moko boye bakoki kodimine saka azotambusa azoloba bebe moko adesa boye na age na yo yo okobota sankara te yo mpena okobota sankara oye mpo ozobaka ngai na yo osali na wenge estce yo mpenza esi yo osala likambo na wenge mpo ngai ntango nasamba na leader na bino papa chéri eza na 2002 yo ozalaka wapi apesa bino historique soki boyebaka te wenge ebandi na 97 trajectoire ya parcours ya wenge ebandi na 98 bo 97 baka séparation 98 nde ebandi ngai nazalaka petit ya ventolo saka azali petit ya dolphe ntango abandi te mpe na nde kolobela nde kokumisa bilamba ya dol anda olobela wenge te esobe te abanda kokumisa kaka bilamba bilamba dol nayesa bato tu sankara bokunta oyo bomonaka wana kwa makoti epa na nga bapeti na nga ba liverpool bamuze kindingu eh, bino to esika boza botelema bagroupe le gaulois botelema Sankara de Kunta ana eloko lisusu te ya kolobela motu na kati ya mokili oyo. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec Given, ba invitation en bois, neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango. Jardin d'Eden. Invitation ya boye. Bongo ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te. Atieli bino mpe promotion ngole ya pamba. Maison Given. Balingaka mboka boye te. Vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given! Vous exagérez. On n'aime pas le pays comme ça. On n'aime pas le pays comme ça. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle où vous nous captez sur votre chaîne Congo SM officiel plus télévision. C'est vraiment l'heure de votre émission PJ Show, PJ Moto, PJ Show. Hein, oyo eza émission tobwakelaka bino moto, bino mpe bato botalaka biso, bobwakelaka biso, bobwakelaka moto wana mai ebomi moto biso topelisaki. Oyo eza ngonga émission Clégi Bompongo Zeis. Clégi Zeis azalaka na honneur ou plaisir ya koprésenter na chaîne oyo bino bolingaka mingi. Bocontinue toujours kos'abonner na chaîne na bino oyo bolingaka mingi, chaîne na bino ya actualisaka bino, epesaka bino d'informations à tout le temps. Merci na toute l'équipe technique oyo baza koaccompagner nga, notamment na Armel Wombo, pourquoi pas na Berly Vengamite, Arnold Matumona, et pourquoi pas mon boss général manager Clovis Fimpa, motema ya mama Doris Fimpa, napesi ye bambote ebele, pourquoi pas na AG Messi Guilain Fimpa, napesi ye bambote ebele ebele ebele, grand prêtre Mayamoto, Gianni Tambo Business, encore une fois bambote na bino ebele. Je suis pas seul sur le plateau, naza na Papi le Prince, ye nde motu tokozwa te kobeta na ye masolo. Tobenge pena awa alimbolela biso to clarification ya makambo oyo tozalaki nango mposa na départ na ye. Ntango ye azalaki te, azalaki na Braza, makambo ebele ebele eleki ya eloko. Tokosola na ye moko Papi le Prince, akobeta bapembe. Je sais pas si Armel Oumbo aza déjà prêt afongolela nga invité na ngai. Bonjour Papi le Prince. Kai. Bonjour. Bonjour Vekala, Ouais, bon retour au pays. Ah, merci beaucoup. Nalali na Kinshasa, merci na monde entier de botala biso. Là na ozalenga to banda parosa pour tala remercier mo big boss wora so le Rwanda po azotala ngano ndiraka pali wora Sonic. Si si. Motema mama si de jima mpata. Mama bota bana ba edika ba américain na ba américain. Leo na vanda pe na ngoma fier na vandi quartier américain mo undertaker na obenga ngalo Papi le Prince. Comment se fait-il bana bino exaucé na gradi ba ene États-Unis bazo distinguer na ba université na biso, bana biso ba distinguer. Et ba distinguer te na bino. Ouais, ça problème famille Makanda, faut benga famille Patrice, faut benga Jonas Simbes, faut benga Ginko. Ah oui, merci à mon grand frère propre na Paris, archevêque Bem le Bobo, mais c'est zéro fini, hein. Merci à mon fils, mon petit frère, propre Balobi Bertoni Manana. Babi deux fois tie na minute oh, na été réalisateur de Aleki. Parce que ye aza na bana na nga umbala chaque Ok, Bertoni Malala na pesi Manana. Donc la pesi bambote ya Wuli Pensieme, président d'homme na Lille, ya Garin Kumbu, ya Roger Mvumbi. J'espère que ba question eza ba réponse eza nga naza déjà. Ok, rapidement, boni basango ya Wenge Musica Maison Mère? Toyoki ya bamisien bakimi, évolution eza ndenge nini? Tomonaki mwa ndambu baleki na TV. Ouais, en tout cas, évolution ezalaka ke mokili elingaka koluka nde baproblème mpona omoni, surtout lelo tokomi na moment ya internet. Internet ekoma na monde ya base, ekoma na monde ya base. Congolais mpo aluka kumisa eloko oyo eza ya bien, ya luka bano kotela yango boye, parce que biso toyebi ke toyaki na mbangu na poto, moto abeta na poto azalaka te. Bakombata baboya. Mais Ventione abetaki seti. Abikaki kombate banda na Londres, fo nazongisa concert wapi? Na Londres. Na Londres. Ventione akei, batelemi so première salle kombati, deuxième salle kombati, mais Ventione alesi bango kaka ke bozaka babe babebe. Tomoni na mystique afumi babeti kaka ndulu. Ventione abeti, ntango batali bato basutuki. Stratégie wana ezalaki ndenge nini? Werrason babloqué partout, mais ndulu ebetami. Moto abatama likolo na mayele. Ventione otika toujours Ventione wana baWerrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même une maladie. Wera aussi bamaladi maladi abiki na nous devons rencontrer Werrason dans la lumière de la musique africaine, parce qu'il a porté un coup de projecteur na kati ya musique abaka. Il faut apprécier l'homme en son époque, à l'ingratitude condamnable. Mais quand nous allons combattre par des preuves tangibles, ça va saigner. Mais quiconque châtie Werrason sera châtié par les inconnus. Premier inconnu, Papi le Prince. Deuxième pire, Roger Monamboka. Troisième, Odile Manzaka. Donc, c'est-à-dire que, elo, bamkanisi na bango ezalaki ya Ventione te. Ve abeti, ntango aye, po baloba ke Ventione abeti, ekomi ke bamisien bakimi. Yo mona Ventione ayi bon, toleka na émission na bamisien. Ta! Ventione bien kimono rouge. Na par rapport à ya moro te. Na mito tosola nao, benga bamaître tout, bayesa bino ke bazoluka bakimono ezomonana te. Bacommerçant tu bazwi cope, babi merci. Nixon boutique azokumba, so azosambela Nzambe otya kumba Wera. Oh. Edimon Mampuya awuti Paris, aofungola boutique nde eza lobi samedi, eza awa na Wileri awa, aogumbama, aosambela komba Wera, parce que bamoni ke bazotonga bandako, parce que basalisi bacommande ya bakimono, po yango nde eza na top. Po Vincent to tobeta na kelele, ayebisaka bino awa alakelele wana oyo retour à Lacoste na 2003, abaki alakelele mutu te fa na biloko apema. Biloko apema ekomaka lokwa vie. Ntango amisaki busa mpe bayesa bino ke mokolo amisaki busa mpe eza toute la première fois na histoire ya monde, butu ekota na ntongo, ntongo ekóma na bu Na butu. Butu. Mais mutu asomba lunette, atala éclipse solaire nde ekobima esalama. Esalama. Siko lelo abi kimono, kimono ekomi bilamba bato balati awa, bayebi kimono ezali babutu babundaka. Nga nasala 25 nga na judo, nabunda te. Yango na oluka komba moto amoni aza ya makasi, moto ya makasi oyo amimonani aza makasi. Premier combat Papi le Prince na moro te, yango oyo. Donc album moro te. En tout cas, tous les fanatiques, bozala calme. Namoni le président Dr Igi Malongi, futur député, le chancelier na biya maboko na yo, président Golf Kizola, babi le fidèle de Werrason, Odima Nzaka CPI, babi Club de Star. CPI napesi yo mbote Club de ebele. Star. Namoni Patrick Fusu, les émissaires. Namoni président Mbila Nkolo, président Mbila Nkolo. Ntango natangaki, namonaka Niko Mundadi, namonaka Rosi Mokoko, namona bakoti ngama na kati ya Afrique du Sud. C'est-à-dire bozala calme, nalandi nga mo Ventone nga travaille eyembela Ventone. Ata David na ntango ya Bible, kati de cantique, ayemba bongo te. Vi apesi ntango. Sikoyo tosilisi, tokomi sikoyo na ntango ya badédicace. Ah, ok. Po aza na besoin ya libanga na moro te, bobengi, bozwa sikoyo babanga na bino na moro te, parce que toza na besoin public vraiment, il faut esepela. Donc moro te ezoya, bozala calme nde kaka topromettai bino, po bato mpena baza. Namoni ye mo mutula oti Bruno Lubika mboka propre. Mbongo ya sikasika, Bruno Lubika, napesi yo bambote. Alobi ye déjà atie dia makasi. Représentant vala bapanneau solaire na Congo, MDD Business. MDD Business. Fiston Ituku, moninga ya établissement Patrick Bekelo, PDG. Donc c'est-à-dire bavandisi dia makambo, ye mo président Didier Nzao héros, bazwi dia makambo. Boyeba déjà ke moko te ezoya, mais entre temps bato baza besoin ba rejoindre na biso, tomo répéter na place espace qui pointe. To na place qui pointe wana chaque mardi, mercredi, jeudi. Comme d'hab, mardi ezalaka en coulisse. Wana le roi dafa apesa chance na bana basi nde bayaka wana, le roi baléance bonga leader nde bakoya wana. Mais mercredi, jeudi eza répétition mo eza populaire. Oyo le roi dafa azwa atan osola vraiment na public na ye. Oyo mpe motu mpe akosenga nzembo lokola ndeti ovanda mpe boye, bovandi kaka boye, botali boye, or nde eza bo Jude Diangei aye mpe asengi nzembo lokola ba JR, hein, Kakasa akosenga mpe nzembo. Donc c'est-à-dire wana eza ya biso, bozala calme. Mais lobi samedi toza bongo na tata Raphaël, sur demande ya mokonzi ya mboka, papa Ah, ok. Fatshi. Rapidement, Papi le Prince, na déplacement na ntango ozalaki na Braza, badobe ezalaki ebele ebele. Tomoni Manix aleki na TV atenir bapropos ke Werrason a na Congo musicien international aza moko, Werrason aza local, JB mpe na local, libanda bayebi bango te. Bapropos wana, bino bato ya Maison Mère, esala bino ndeni? Manix awa aza nani? Aza journaliste politique. Déjà so omoni journaliste politique akomi koya koloba biloko ya bonda, aza journaliste te. Déontologie journalistique ezopesa biso, journaliste il faut azala au milieu du village. Akoki ozala po motu te boyeboye. So omoni ya moto andi okende boye, aza d'abord journaliste te, kotia mpe journaliste te, loba animateur nde nakorépondre ye. Mais mpona compte ya respect ya presse oyo bino bosalaka, oyo ovandi boye, okoyisanga te journaliste moko akozwa mpe na temps na ye aye mpo aloba mpona compte ya motu oyo asali ebele na kati ya mboka oyo. Oyo ezosengaki bapapa Fatshi nde bavandi, fo bakorone bango. Donc baza dès le vivant. Nde tomona papa Rais andima kokorone papa Lutumba kozwa guitare wana ntango azali vivant. Yango bapapa Fatshi oyo fo basala vivant ya Werrason le roi de la forêt, vivant ya papa chéri, parce que toute la génération oyo c'est Wenge na papa Fatshi, président de la République. Ayebi Wenge. Ye moko sika afandi na ndako, so avandi, atako o akomi président de la République. Avant koma président de la République, azalaki motu lokola biso. Abinaka Wenge. Zompa. C'est-à-dire toute la génération s'est construite par Wenge. Wenge moto epesi vie. Lelo Wenge esaliki yo olata bodi kitoko boye na chapeau. À l'époque ba musique ya kala, tala ba bilamba minene minene. Comprendre? Na musique ya kala, mutu moko, papa moko te responsable. Époque ya Mobutu, bana ba mouvancier. Ozomprendre? Bana ba mouvancier. Yo ki olinga mwana na ye. Mais Wera soit le roi d'après alinga mama Sediji Mapato. Papa na bo papa Sacramento, mutu ya Mobutu. Parce que Wenge na bon chic bon genre, bana bo batangaka. Balongoli défi wana. Lelo Wenge affronté n'importe Mobutu, jamais Messi akovanda na ma campagne. C'est Wera soit na papa chéri bato bafonta ma campagne. Comprends to baye. N'importe wana Wenge eye esali trajectoire ke mobali faut ape na mwa palais, oza na kara bien. Makara bien. Mwa mwasi mpe non normal. C'est Wenge. Nayebi te na vie na ye ayebisa biso clan nini oyo esali eloko koleka Wenge. Lelo ti toviva na miziki oyo mpo tovanda, eza kaka Wenge. Po soki toyoki no Wera te, oyoka Ferre Gola, chair de poule, oyo Ventu Babela, la voix digitale. Taka Wera nso le roi de la forêt abengi motu la voix digitale. Bon, yo oyo aboya mpona nini? Soki oyoki Ferre Gola te, oyoka Héritier Watanabe, l'homme de Kasa, toujours les rangs, l'homme qui se rise à son origine, le métier milliardaire Oliver Sterling et puis le messia présidentiel. Soki oyoki ye te, oyoka Fabregas maestro. Soki oyoki ye te, okoyoka Miel de Son. Soki oyoki ye te, okoya ya Jacques Mulopwe, oyoka Déplique, oyoka Bill Clinton, oyoka CDO, oyoka Emile Alias. Soki olongwe na bango, okei na bakoko ya Wera, oyoka Ibrator, okoyoka nani, Bina File, oyoka Patrick Bekano, oyoka Bamaterazi, oyoka babebe Butu zombwana. Donc c'est à dire que Wera aza na racine moko oyo lelo eza inoubliable na vie. Journaliste wana ayebi te bapolitike boko mokotaka na ndenge ya bozoba, oyeka mbangu mbangu lokwa. Bon, nayebi mpe te, namonaka elobeli naza lokwa mpese babomi na lipapa. Donc nakoki mpe ebele ebele te mpo bamutu nakopesa bango basuccès te. Donc nayebi ye te. D'abord kombo ozobenga ya bamaniti wana, nayebi yango te. Ngai na bapolitike oyo natalaka, nayebi sango Israel Mutombo. Mutombo. Nde nayebi ye. Poso ezali Israel Mutombo wana, nayebi ye heure moko oyo badimanche mpe tokenda mpe tolie mpe mwa to mosolo epai na Shaba, epai ya Minata wana, nayebi ye po ye nde balandaka ye. Ye azongi kota lokola baluka bana nde balandaki te, po ata moto alanda ye te. Zombwana nga nayebi mpenza Israel Mutombo wana mpenza. Soki nakosi, Nzambe aboma nga. Ye mpenza ni motu balandaka. Nayebi oyo Gautier Sey. Oyebi Gautier Sey? Nayebi Gautier Sey kitoko. L'homme du moment. L'homme du moment, l'homme qui se rise à son origine. Nayebi ye, asalaka baanalyse ne kitoko kitoko. Nayebi oyo ya Top Congo. Christian Lusako. Christian Lusako, nayebi ye. Nayebi King Muunga balobaka. Nayebi papa na biso Jean-Marie Kasam. Bato nga nayebi oyo so babi bajournaliste, babi mpenza ya politique. Mais oyo ozotangela nga kombo ebanda deya na i, ah, eza deya baignorance. Ah, ok. C'était là la réponse de Papy le Prince par rapport à dossier Manix. Mais le vrai dossier autre, oyo pena tobengi Papy le Prince, yango nde toli tobanda nango. Papy le Prince. Quel dossier? Ozalaki na ngambu, yoka question nanga. Ouais. Ozalaki na ngambu ya Brazzaville. Awa awa olansaki message par rapport ya ba ba makelele, ba Alexis Wechi, que Sankara répondre Alexis Wechi. Ndeko na yo, camarade na yo, a se retourner contre yo, akomi kofinga yo. Wana eza makambo ya kosala te, eza na niveau na yo, ba Odile Manzaka, ba Pi Roger, koyeba bino nde bobandaki na Wenge, nde ni akokóma na point ke babiloko ya bana mike, fo yo nde répondre ye te. Mais pourquoi? Bon, d'abord, merci. En tout cas, nalandaki yango. J'espère que soki na mi nalandaki te, nakosi, parce que nga azalaki libanda. Libanda toliva na wifi. Donc nde toliva na wifi, seke nalandaki, nazwaki batemps, nalandi Sankara, nalandi Balite ya Kanda, nalandi, nalandaki nani, leki na nga oyo Muzeki Ndingu, l'homme du moment. Naye kolanda Liverpool. Liverpool wana, mwana nga na format. Ah. Nga naza na bana. To tobanda sikoyo na banda obimisa bato, bayebake yo osalaka nani, yo osalaka nani, yo osalaka nani. Na Liverpool nandi bato ebele. Bon, j'ai compris que moni masalanga Sankara azala problème ya motu. Sankara na problème ya motu? Oui. Est ce que ozoyeba ke Papi le Prince est responsable? Ouais, namona bana. J'ai une grande famille, j'ai trois enfants. Na Fatu, naza na Bel Musheni, naza na Prince Bey. Na kati ya foyer na nga na mwasi na nga lelo azopostule, Léonce Bonga, leader, aopostule, aa na mama na bango atalaka TV, comprendre? Aza na bayane, bapatu Bonga, baige batalaka, aza baleki na ye, baPatrik Bonga, baArnold Bobedi batalaka, aza na bakamaradi na ye batalaka. Mais Sankara kuta parvenu wana télévision mpona koinciter un parent comme moi. Moto bakwiti. Atita nde atiaki bongo. Moto bakwiti. Atiango boye. Donc azo eza lokola aminimiser. Yo atiango mpena boye wana, maison me mobimba ezota ereproche ate na eloko te. Oyebi ta na eloko te, sans tenir compte que Papi le Prince asani akozo Akozonga. Sikoyo ntango atya boye, nayebi te wana fo atinda bapiroge, nayebi te soki orchestre ezalaka ya Wera, bezalaka Sankara, mpo biso nde toza ne pas Ventuni. Après Ventuni, moto aza chef na biso direct eza Dr Pichu Musungu, oyo aza directeur ya marketing. Ye moto akotinda piroge leka lelo na Canal ki Papi kende pa play. Sankara leka. Sankara kende boye. Sikoyo yabi ya kotinda piroge, piroge c'est un parent ya kotinda Odile Manzaka, CPI ya mboka. Odile Manzaka. So nga ntango nayaka sikoyo, mokili mosi otangi komwa Papi le Prince, mokili mobimba ebimaka. D'ailleurs, Sankara n'a pas le temps ya kolobaki ya kotinda, parce que Sankara, c'est un irresponsable. Irresponsable? Si. Sankara? J'assume. Est ce que na vie ya Sankara, na vie na ye nde avandi wana, boyebisa ye devoir domicile? Papi le Prince alobi akende na ekole ya bana na ye, directeur baosola, bozwa image so omona po bana babokama epa mwasi mbanda, moto abokola bango. Et puis bana wana bakosala bino na poto te, poto ya paradis te. Bana poto babokamaka na gouvernement ya leta, mbongo ya leta. Mbongo ya leta. Biso afuta bango, biso tolukaka. Liverpool efo atambola boye, akende boye, asala boye mpo abokola bana na ye. Papi le Prince mpo abima boye, abibetone mpo atambola. Yo oza nanu, oza na charge te. Et puis Sankara, est ce que mokoni ye mpenza akozwa mpena mwana ne malade ebale na 2 heures, papa bima na mwana bakende hôpital po azala na bana te? Babi la famille composée par qui? Papa, papa et maman, maman et les enfants. So ya na mwana nini? Donc aza irresponsable. Sangala bana ye mbanda moto. Abokola. Sangala na bar chaque jour, ala na Rotana. Soki na Rotana baoyebi, soki baclient bakoma kokima Rotana mpo na Sankara, bakenda koyebisa parce que ekomi dérangement ya kosenga. Matolo eleki. Yango mona baki te ndenge ekomi, bakoki kokima. Nga na signe système nsima, soki kuna okuti Sankara oyo asalaka nini na Rotana, mosala te. Soki bakomi 23 heures ebeti, fa nomela masanga ebele, parce kolo mobali nde ntango oya atalaka ntango obeki na 2 heures, toki nabeta deku, esengake fomela na kuti mpo na normal olinga te balalo. So ozofinga ye responsable lokola nga. Nga nakendaka mpena boye ba ye, tozalaki na fete ya Kakol, Papi Kakol, mwana ye anniversaire conseil 10 ans mercredi. Bana nga akangaki bafoto, ezali napesa foto otya na biso na bana ngai, amonaki bana nga. Papi apemaka, ngai nakendaka ntina ekola bana ye, atika okoma ekola bana te. Soki so oza na mbongo, olukaki vie ya pressé, opesa nsima mpo ozwa mbongo, oganga voiture, oganga ndako, mais sikoyo envie okosala kuna bana te. On incité un Papi le Prince mpo na nini? Abundi kaka komba na bike Ferre Gola, il faut azala bien na papa ne Wera. Esali ye mabe mpo na nini? Yalingaka te Ferre Gola na Wera. Alingi te. Kaka okoya kosa biso Fally camarade na face yo na kimkolo bokomi et puis na complexe bana vie kaka Sankara so olandeli Sankara par rapport ba voyage oyo voyage na maison ekoleka ba 100 fois mais chaque fois soki azoke voyage omona motu asepela asepelaka makasi donc ma surtout que la vie petit na biso oyo na Juda PMF ba Fabrigas abeta betasi yo so mona ya oganga loka Sankara bino ko ba joyeux éternel bokosaka na bapoto. Donc ye donc kaka eza lokola motu andimaka te na vie, andima te na vie te ngai nde nakosala boye. Donc c'est-à-dire yo okomisa poto na ezala lokola sujet ya komaltraite baninga naye te. Sozo comprendre? Est-ce que poto eza savon? Te, esila. Est-ce que poto bonge poto na poto pema yo ozwi oyo toye ana pema na ngai eza ya poto? Bato ya poto bakufaka te. Bakufaka. Mbongo ekweyaka likolo. Te. Sikoyo Sankara azwi temps wana yo nangi na esemasa okosanaki ya moninga nabeta guitare te, nabeta mbunda te, nayembaka te mpe natalaka te. Nga na kob mona yo ya koloba otya makelele. Qu'est-ce que toi tu as fait na Wenge Musica Maison Mère? Sankara, pesa biso date okoti Maison Mère. Mais ya olobaki bakanga ye na Wenge, asamba na Kofi. Te, basamba na Kofi te. Nga mutu ya liboso nasamba na papa chéri na 2002. Moto asambisa biso magistrat kenekene na grand stade époque ola nani avocat biso ezalaki maître Boris. Maître Boris. Wana ye yakimi na poto. Akimaka. Oya na poto bana oya te. Boso botika na poto sa okimi oyo batiki na volontaire orchestre te okimi. Donc c'était l'époque wana bao baya osamba na Kofi ala ba 20 ba 2000 ba 20 awa ani wana na oyo mpe lisusu ta mosaka yo emona bikisako parce que ozalaka obala ndeko nanga motetela. Comprenez que nous sommes en direct. Nabongisa. Mosaka, zela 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 zela, apesa bino historique soki boyebaka te. Wenge ebandi na 97. Trajectoire ya parcours ya Wenge ebandi na 98. Po 97 baka séparation, 98 ebandi. Ngai nazalaka petit ya Vinsoni, Saka azali petit ya Adolphe. Ntango abandi TV na nde kolobela nde kokumisa bilamba ya Adolphe, ande olobela Wenge te, Maison te. Abanda kokumisa kaka bilamba. Bilamba Adolphe. Vie nanga King Kefir aotala biso ya Rojani wa bame aotala biso. Saka na créé aucun mutu parce que greco romain eza créé par leki propre ya Wera soki Lades Montana couloir. Moto acréa greco. Moto acréa greco. Eh, nde to na greco papi a créé, nga na créa Liverpool na image oyo aza loye pa Ferre Gola Shetani papa Hervé. Moni garçon alobaka epa papa Hervé Liverpool. Liverpool. Donc aza image na nga. Na créé nani garçon oyo bandaki kolobela papa Yemba Patou Zulu. Image na nga naza na bana Saka aza ta na mwana te oyo abimisa na monde ya greco romaine po greco eza monde ya Sankara te, greco eza monde ya Lades Montana couloir. Saka ke poto na Wenge ntango aoke banuna na toki 2000. Saka ye koya éclaireur ya kibusa mpipa oyo amema ayaka na voiture ya rouge oyo tobenga le sang de l'agneau kozongazonga oyo amema mwasi ne Muna Mongo oyo abenga na ye. Muna Mongo moto abengana ye to Sankara nde abengana? Muna moto abengana, atinda ye mama babwakisa 100 mètres. Bota nayebisa oke akokoma na ekole ya bana te mpo nayebi ke na poto so bapesi 100 mètres oza mpe na droit ke ekole te. Napesi devoir yo mona oke kuta na directeur bakanga ye kuna oke te. Sikoyo ntango Saka ke poto wana akei na mwasi boyebisaka aneni Saka ye koya Kisasa ntongo alongwe maison mère naki pa bile. So tout ce temps wana nana bundaka na Congo mpo na Wenge c'est Papi le Prince. To alosamba na papa chéri Sanga azaka double zénith ebetami vendredi, samedi, mardi. Fontima ya nga na papa chéri na galerie la fleur wana papa chéri aza premier artiste aya na mn na kati ya Congo epanzana na bitumba na nga ngam na bundisa entre bamaître ya papa chéri na bamaître ya JB Mpiana. Na kota na galerie papa chéri nga azwa bureau na galerie ok bureau ya maison ezalaka wana. Ve Mbutakisi aza mosaki otuna ve Mbutakisi aza secrétaire na bino so oyeba so bano explique yo obeta masolo yo ntango oyolokota baballon avant obanda kokoma joueur oyo oyesa biso yo banda Wenge. D'abord oya nanu na idée ya journaliste ya Brazzaville makoto ngwe nde wana bamasapo wana mozofinga bato ya Brazza misi aza te ofinga ba Brazzavillois yoyebi chairman siki asala mboko. Papa Wemba ye moko abeti nzembo ayembisi ba musiciens ya Kisasa na ya Brazza mais komi epai ya musicien oyo ya Brazza wana Papa Wemba be yo nde yo nde bango te kaki oyo elamusa Papa Wemba po wana oyebisaki musicien wana eh, oyo anaki komoni nani komoni ekima ah, ngai musicien oyo nani nani oyo ayemba na Walter ayemba na Walter na Walter Gigi Fan Gigi Fan sikoyo yo Gigi Fan aza ya mboka nini ya koko na bino yoyebi dudu kopa banzembo ayemba yoyeba kevin mbwa nde babeta banzembo yo boye ofinga bato ya brazzaville olingi okolisa papa cheri na babuzoba na yo pampamba liko bamema epa sanga komi omema yo akende epa fali kuna bamofutafuta bino bambongo bamomema ongo kosala bavanti Mosaka eh yo na yokela ko mapa otya leki na ngai na ndako eh ndeko na mutetela eh. Mosaka keba yo omoni napesi mwana o raison na Blanchard. Blanchard aza mpenza na raison. Mokolo moko boye bakomi kodimine yo sanga azotambusa nzoto lokola bebe moko adesa boye na age na yo yo okobota sankara te. Yo pende oko bota sankara. Oye po ozo bake nga na yo sali na wenge. Est ce que yo penda esi yo sala likambo na wenge? Po nga tango na samba na leader na bino papa chéri eza na 2002. Yo ozaka wapi? Nga na oloba awa. Ye mutakisa aza na samba na papa chéri aza aza camarade ya patron na nga. Nga naza vivant na nakufi te. Bowanga nango na samba na 2002. Ocha pe nini? Epoque wana ezali ba journal Mirador. Zompal epoque wana journal moto etya biso Michel Adiluya ba papa Sam Pengo ngoye batie nga journal batie papa chéri boye batie papi le prince bitumba oyo ya continent ya porte parole ya Werrason na papa chéri yo mosaka ozalaka wapi ozalaka wapi yo ngobetela biso lisolo boke osala ekoko olobaka biso nde bokanga bino ya bagroupe ya bapede moko boye bino mibale na sankara boke bapede o biso manga asala mosaka yo osala d'abord yo ya na image ya bato image ya makoto ngwembe ya moto ya brazzaville oyo ozofinga bango ya masapo wana image ya nani Pesa biso sikoyo image yo osala. O crea nani? O crea mutu te mosaka. Oye ntango ba flatte epai ya Sankara, okotela Sankara na cope ya makambo ya ya biso ya maison mère. Ya mamu na yo te mosaka. Tuna papa te nga na samba na ye na na neni 2002 yo ozalaka wapi? Et puis kosamba tosamba mutu aye ya bitumba ebanda mutu aye kobunda nani general House Corner House epoque wana biso na maison mère po wenge kabola na ba mbila na maison mère papa na biso Kasongo Sivano Kasongo akota maison mère ba wana ba Corner Van personnel akufa oza mobala mama sika loboko na ba Corner bana ba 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 major Remy Remy ayoso ba mal à l'aise osimbaka zambi na ba nani ba Corneille Kazadi, Major Kazadi oyo auti kokufa. Na koka papa chéri ezalaki eh, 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 Corneille House. Atinda mbila ekanga na ba maître ya, ya Wera, na ba maître ya JB. Tout mosaka azalaka obeta lisolo ke yo yo kaka ba 2020 oyo nde bayokangisa pa ya, ya vie na biso mopao so nga nga ba nga ba nga bakanga te na gagna mpe procès tuna na papa chéri afutanga mpe sumbongo Tala epoque wana nga na otambola na telephone Alcatel ya muke cheveux meme lati ndenge euti poto. Na declaraki na bungisa ba Alcatel ba nini. Papa ti afutaka mbongo. Omona nga te jour tokutaka na yaka na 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 na, na RTNC. To baboyi papa sika beta Zenith na poto. Dimanche epa mami lela. To bokota. Koya na ngai epa papa ti to na gangi. Abandi ba petits ba boni pona biso. Okomba dango te. Abisi 400 dollars apesi nga. A reconnaître que parce que na samba na ye mosaka oyo ozoganga botya makele bino basankara wana makele oyo botyaka o oh, mosaka yo nde kasi yo moto oleki olobi nde bakonsidere likambo yo oleki roger ngana yo oleki roger ngana mpo olobake yo nde soki oleki bakonsidere likambo oyo ya roger bakonsidere te hmm. bayebaka okanisa oza mayele oza no mayele te Koyeba trop ebungisaka batu makambo. Mm. Olobaki ngai soki nalobi ngai na Sankara soki tolobi saka likambo nini ya koyeba oyoka po te saka ye mo president na biso abengai nanu comédien soki makambo nini ya koloba guerre ngai oyo nazwa mbasu to eh. batuna president epa epa ya nani Martin Engi mm. abi ba guerre ya papi na bani abi saka abi ke ye aza vice président po eza alobaki naka vice président te ngai mona ya président kolanda saka te wana ba comédien saka ba mangobo abenga odia mangobo ka patron na yo ayebi da yo oza aventurier babenga ye da mangobo eh sikoyo na minute oyo guerre ngai na awa na Londres président abengi ye nani problématique na Londres na Londres oyoka te baye problématique donc yo moto olukela baninga ba problème nayebi te soki okomprendre. Sikoyo ye aza ndeni saka aza na mokanda bato bayebaka te. Saka mama poto ekolobela ye te aza nde complexe motu makana te na vie akozwa vie mpe akomona poto yango esekisa sekisa esalaka yango saka akendaka poto na wera te naoloba yango officiellement ngai na porte parole wera naoloba yango sanga te akendaka poto na wera te sanga koma soki amoni ke moni baguerre oyo soki ke 20 nde toza na voyage ya, ya, ya na novembre le 3 novembre tobeta na, na poto Na Paris, po na eh, Lyon. Paris. Eh, po approuve ngai na pi roger comme aya na mokanda asomba billet naye te sokombana mm. ok bamona wera amemi ye po approuve biso na londres asombi billet na ye po 20 po abenga te biso 20 aza papa papa abenga mwana te so bato bamona ah, bamemaka nde ye batika bapapi na bapiroge akakendaka na ndenge na ye 20 atikala ata kotya ata na liste moko te je jure j'enfirme atiaka ye lisusu te atiaka lisusu te ye moko kuta manka avoir me bureau oh amanka bureau oh ye moto ayebisa bino na batelevizio daye bafuta nga na orchestre wana te bureau oyo akobimisa kaka eh, eh, fils de père na nga na porter plainte ayebisa bino nse naza kuna awuti oleka ntango aleki epa nani awa mpe batuni ye makambo oyo mpo arépondre bawango oyo mama alobi nga nalongwa de ya porte parole naka su porte parole te donc amilongoli dans orchestre sikoyo olandela biso ni mpo biso toza ba porte parole na bapiroge nga nakomi na baniveau moko boye makambo nasalaka so après nini osalaka nini kaka alobango alobaki ye makambo asalaka na kasi kisi akanga wera ti yango ti bo makambo nini akosala apa kisi apa kisi akanga wera kisi na ipede osala po ye nga betela bino nini di niveau nini osalaka oyo mampata ayebi te bejose bayebi te po bato yo oyebi ye kaza porte pa wera so ntango eza bino na porte pa te na na mama sali ngai ayebisa bino atika bino na code equation bone koraisonne asalaka nini asala nini lobaka mbala moko deya ke nasimba kisi po mwasi na ye mokoba aobengana ye na ndako mwasi aloba ouverte po moto ababenga eza ngai ntango abengani abengi nga alo papi muna nde eza boye azobengana nga boye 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 mwasi omoni nde eza boye boswana na mwasi botie telefone mm. eh? mm. main libre ti botie eh. main libre mwasi aloba ata obengi papi esanga nini donc mwasi aboya voir même koyoka nga ntango apesi mutu abi soki nayebaki bomema nga poto mpo osanga makambo oyo na ngai atika na kisasa nayemona nini oyo nini obi mwasi awuti retraite na israel hmm. retraite vide prophète abandi kopesa prophétie bandi otalisa mwasi omoi mobali azali aza mwasi mobali avi na yo te nganga asimba asimba bakisaka nga oyo d'ailleurs ozalaka na zemi mwa mapasi elima wi na double zemi te elima ayimuta oye boya bengani babengani ya epai boyebaka te donc alimwisa zemi ya ye moko ya ye pa mwasi mwasi nde ntango aye na ndako aloba abi oza motema mabe je préfère nabima ata na moto ya liboma kendaki kozala na ndoki oyo aolianga bana yango moni ntango mwasi abengani akei yango basi 4 to azwa na vie yo mona bango bafanda na sanga Ali Dadi asuka auti na Etats-Unis agangani na sobele jeep omona ye ah siko so ngai est-ce que po nazwa na vie mpo na kosimba bakisi naboma bana na ngai mpo na bolinga mokili oyo osala na vie na yo impact osigne mpo ngai nasigne yango mpo lelo ekoma lelo baya kofingaka babiso ngai lelo na mpasi na ngai leader avanda à l'aise moto telema leader avanda à l'aise tala bana lelonga bana na ngai bomona so bamoni bana papier babi mwana papier mpo apemaka mwasi ya papier mpo apemaka kana epe naza nango ya moke oyo mpo nazwa bomengo mpo nakeko na bana ta moto obonde olimisa bazemi c'est-à-dire ozoboma bato vivant nge mpo nauka na garde bonheur na ngai mpa nzambe mpo na sentiment mokili sikosanga yo oyo bado explike nga yo mo oyebi bien ke motu oyo nani nga sala ye guerre ayebi nga mobimba moto ezalaki ndoki mpo na oyo na fungolo alphabet ya combien de lettres eh, mais nabeti ati bo ese nakoni na b zela napesi oka a bozela nayesa bato tu sanka lekunta oyo bomonaka wana kama akoti epa na nga Ba petit na nga ba Liverpool, ba Muze Kindingu, eh, bino tous esika boza botelema, ba Gouve le Gaulois, botelema. Sankara de Kunta ana eloko lisusu te ya kolobela mutu na kati ya mokili oyo. Ngam na opesa ordre. Aza normal lokola batu nyonso tout. Soki ameki kosala lisusu buzoba na musicien moko alongwa na maison mère. Oyo akotisa mbongo epai ya Ventshone, oyo Ventshone lelo aza boye. Natindi bino go, nga naza sima na bino. 5 Ok. Tokoma déjà presque na suka, tomoni ke Papi le Prince akomi okoma monte. Une dernière question eza affaire pasteur Marcelo. Tika ba pasteur Marcelo na bino, waya pasteur. Elaka pasteur Marcelo. Epo pasteur Marcelo yoyebi te ke papa ma papa leki na nga. Nga na mutetela. Tuna mama Biyomba. Nga na mutetela ti. Naleka Xavier Bem Lobobo ti. Naleka Willy ya Willy Opelela e mutetelo Japon na kati ya Dublin. Siko Marcelo ngo na alobaki nini yango nayoka bato baloba loba Marcelo Marcelo. Ah ouais. Comprenez que nous sommes en direct. Marcelo. Zelaka Marcelo yo faut naluka nabongisilo temps. Nazongi mpona répondre Marcelo. Papa Wemba aza papa leki na ngo omoni lelo na vie nayebi te ntango toloba makambo ya motu motu to aza na mabe mpe aza na bolamu na ye. Papa Wemba soki otali na film ya La vie est belle abandaki kopenye deja bato nyonso tu aya azosala cirage aoyemba travailler prenez de la peine oh. C'est le fond qui manque le moins nabeta libanga po te nazwa bosolo na motoki na yo mpe nabala linete wana azosala apesa bato mayele. Faut travailler. Eza idéologie ya archevêque Ben Lobobo. Ben Lobobo. Zéro fainéant. Aye na nzembo vrai yanke azali ye oyo azali na buli. Donc Marcelo amonaki ba oyo papa Wemba asala ya bien te. Yaki ozwaka mabe oyo ya papa Wemba. Ok, ba ba laisser le monde enterrer leur mort. Mosu akufi akomani. Ok, Marcelo oyo eza premier soin pa na ye. Et puis na bandima wana yeba te bakenda na église ndenge. Bokenda ndenge? Hein? Bokenda na église ya Marcelo ndenge? Nga akenda kuna te. Na mondima azomona bien ke pasteur na bango basala nzambe akeya ndundu. So ye akenda koluka ba super blague atia na mutu po suki ekoma noir. Ok, toaloba ba Mumba Texas. Avaloriser ba ndundu. Ok, ye tellement aza mutu pasteur faki avaloriser pe ba ndundu. Ya ko valoriser na ba ndundu te. Ake azokima makambo nde basalela ye na vie, alingaki kotya basuki ya noir po babimba bayebisa ye na aza meti. Oyenga na biso yango wana. Mate ezangi ye. Omona mama papa Wemba. Mate ezangi ye. Ayebisa biso akende teya bandimi na yo, ngai napesi yo mateya. Acte 17 24. Elobi na biso boye. Le Dieu qui a fait le monde et tout ce qui trouve dans ce monde n'habite pas dans les temples faits de main d'homme. Tous les églises ya bino to basala maboko ya bato. Nzambe azalaka kuna te. Lakisa bango so Nzambe aza wapi. Et pas Baxel Nabi, même s'il avait besoin de quelqu'un qui qui soit, lui qui donne à tous la vie, la respiration, na mugulu. Osenga mbongo pona nini? Olia mbongo fele. Sala makambo na yo Marcelo. Papa Wemba na yo kuna boza problème nini? Eh Marcelo. Banda na koluka kozongisa suki nde ezonga ya bandundu ezalaka jaune. Yo komisa yango noir. Bandimi mpe bazomona bazoya mpe église. Natalaki apreciaki prédication oyo ya, ya, ya koluka mosala koke boulot. Wana amonaki apreciaki bien. Mpo na wana alandi archevêque Lobobo. Lobobo. Zéro fainéant. Zéro fainéant. Wana mpe okendaki bien. Maintenant oyo ata yo moto oza pena papa seke nzambe yango aza lokuta to bando osambela Satan. Nga pena na bien. Nzambe yango aza lokuta. Te wana ya mama nzambe seke nzambe oyo asambela. Yango na ina iso nzambe oyo asambelaka ti. Comment se fait-il nzambe ayebisi biso to multiplier terre. Nzambe abayi to to basi to balana. Papa yemba bakufa bali mama Amazon. Atie lope lope te. Sikoyo nzambe yango atalaki ata mwasi te ya papa Wemba, atalaki bana papa Wemba te, bashungu nde batikali, atalaki biso ba cousin te, azwa makambo wana ya kolakisa yango Marcelo. Se nzambe aza injuste. Akolakisa yango mama Amazon te. Akolakisa biso ba cousin na ye te. Po papa Wemba nde omoni wana ata mariage avant kende mariage sapatu po alata po alata banda ozela ngai na kopesa ye. Po apesa ndeni? Na opesa ye sapatu te po akolata mpo na mariage. Archevêque atindi sapatu akolata na mariage eye pa ya abemo abengo aovanda na Kingabwa. Nga babengi ngai pa archevêque na keko zona Kingabwa na omemela sikoyo papa Wemba, papa Wemba avandi na grand hôtel na chambre aozela avant bima po alata sapatu. Bilamba baba na alata nga muna kela otika yango ti. Po moto atekela papa Wemba bilamba grand frère na nga archevêque bem lobobo ti. Na bana poto tya bakepa lobobo nga na bandi botuna mama Amazon na apesa bilamba ngai. Zeni omoni Airtel ekoma zeni. Mokolo Airtel ekoma zeni moto abeta liboso papa Wemba abeta na bandal ti na terrain municipal ti. Sikoyo po bato wana baya ba signer contrat. Ina papa Wemba mpo tokende. Papa Wemba azwa bilamba wana te mpa na nga te. Bem atindaka biloko epa na nga. Papa Wemba apesi nga mbongo nga natindeli Bem nake na nini na Lambert de Paris. Nati botuna misia papa Wemba oyo abanda kovanda epa papa Wemba nani Wadire. Oyemba na simu na yo na basusi te. Nga napesa papa Wemba bilamba te. Donc bato poto botya makepa lobobo alata papa Wemba tane nyoto avi botoya mama Amazon. Kanga nde nano bimisa bino na nde nakenda kozwa babilamba. Ntango natali ngai kipama lobobo te parce que ngai na bafere na ngai lobobo ya bafere na ye. Bana oyo ti batiaka makepa lobobo ya mike mike wana babilatalatala loba nde olata papa Wemba na nini ekiri sumu eteki oyo ya kisaso na asala lobobo ti oyo ba bamofa bibende babesino bilele bajamulu kanza ozongo baba orbit ekiri sumu eteki na kisasa nde na salon lobobo moto abana mama bilamba ti siko ngam nazalaka pont na kofi olobi nde asala ngam na nini na troisième porte ensemble abeta bambodi anakende otikele ngai bayebi bango nyonso te yo mwa nzela navandi boye nanga oloba te apres sankara mo bobimi na mosaka eh, ta bato mosusu mitema na bango nayebi te ve tokomi da na suka nayebi te tomona kanda ezomata ezala mbala suka no sankara monde toza na wenge hmm. sala bavantile baninga na yo nga na moninga no te ti mokili okokufa tala nga na capable ya olongwa wenge lelo Nakenda classe, nazwa diplome na na osala. Soki yo vino eza limite na wenge, nayebanga na capable ya olongwa wenge, mais na ofingo chaque jour. Kayo ya danger na wenge ti, ya olongola nga ti. So kanisaka venso na linga koleka bato tu, ya olongola nga ti. Nayebisa bino bokoma, vous connaîtrez la vérité, la vérité vous affranchira. Luka bato finga na ba wenge. Moninga na dino ti na suka. Yo faut leka na TV, faut senga nga excuse. Oloba pelake mon frère, Eloko nalobaki soki eshokaki yo limbisa nga osengi mpe madame na nga leader limbisa so oleki te saka na nyokolo boye nayoka motu te bobengaka benga yango te boya bana ndako mwa ndako mwa wapi ndako nini chambre na biso nini oyo beyeza ntango takakela finga bato bomona ndako moko te so bayo répondre ye bokomi kolinga bopekisa bato bona na opekisa ye moto aluka baproblème mpo eza bengi ye nani problématique mpo na nini bokenda koloba nete bozela biso to toya barépondre boyebisa nayoka motu te Ok, nous sommes déjà à la fin, fait ma dédicace rapidement. Ouais, en tout cas, merci à ma fanatique. Non, tout c'est la moro tezo bima. Dès la sabino chaque mardi, mercredi, jeudi, toza bongo awa na. Ouais, toza bongo na espace qui pointe ça. Bato balinga papi le pointe pour le moment na na téléphone, na na numéro na ngate. Euh, osala numéro kuna. Na sala numéro Brazzaville. Mm. Eh donc il faut la misa basing blanche, na se ata lundi. Mais code ya Brazza Kinshasa ezalaka ya mwana nga ti Willy Musheni. Eh, Willy Musheni. Donc plus 252 botya Willy Musheni. 050 90 39 72 mpona ba Brazzaville Plus 242 0590 et 050 90 39 72. Sikoyo soki tokei na ndenge ya bato balingaka français plus 242 050 90 po bango 90 eza 90 après 39 otie 72 bango bazalaka balingaka bongo wana napesi bambote na ye moko leve page star na kati ya point noir jacques mobambola moto monene ezala calme mobambola motema mama na biso nadege ngasaki bebe legas nazoya yebisa nise nazoya na remercier fondation eh, Cicéron Bakumba mm -hmm. fondation Cicéron Bakumba ah bofaya ah deux fois te babi pisome 35 ndaku photo vote etini et puis fondation junior babi deux fois te na remercier président dame na Lille napesi mbote na Bruno Lubika mbonga propre mbonga sika sika eh, empereur JP Lumbala nakobosana ye te napesi mbote na ye moko Dadi Wesson yebisa modogo mongala naozele deya na kati ya Kisasa balobi Shishi Nama artiste le plus populaire ya Canada Shishi Nama Albatros Serge babi azobimisa disque inspiration mm. ya bana ya Canada véritable aigle jaune autrement dit Air Force One ah, ok euh, générique ne banani moto abwaka bili ah. euh, Shishi Nama na mosika babi jide diangei bambote makasi donc euh, na remercie so makasi na ye moko babi euh, ye moko honorable Timothée Chimanga hmm? bambote makasi na remercie yo hmm. na remercie chaîne na biso hmm. napesi Congo Sengo napesi bambote na ye te ozambota. Ya te oza mbota. Moto aliaka dollar elalaka te. Dollar sika sika. Eh, PDG Maluma Voka, Serge Makila Dragon de la Monnaie. Babi Nike Kuba. Eh, vieux Nike Kuba. Eh, mo connaît. Ye mo babi Franck Ilanga, pourquoi pas na vie na ngai. Ah, Nike Kuba, zala calme. Déjà tokomi presque na suka. Merci na bato to batali biso. On se retrouve prochainement. Ciao.